Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Adès et Kotina Makambu. Inos bi, les prophètes. Inos bi. Moutou Oyo, Azako la Kisabatunzela. Batou combien de fois ba finga ki Makambu Oyo. Makambu ya Adès fali combien de fois awangana yango na télévision. Nanou a yebite. Combien de fois fali ba naba tunaye naba clique nyoso ba lobela makambo ya ADS ba chola ki yango ba baki yango eza ilo kote soki lelo tozo mona clip ya fali komi na 1 million eza ba ADS ADS ke to kangi yango na clip ya la kayote ya Erichota Nabi eza na clip ya Olandi ya Inosbi eza na clip ya nani musicien moko boy musicien yo kombone nani ba musicien mo bazaka na Europe bem soki bem clip donc clip a fallu eza ko popé na ba makambo ebele place ebele et puis oyo akoya ko loba ya za danger ya sale la ka ADS Google ADS bomoni yango kala mingi te za laki ngai ba ka ba festival fe inosbi azaro ya ba festival lelo to zo mona fallu partout za ko tambola na ba mikila na e ba fe na ba festival place nyoso alors to tika makambo ko denigre makambo ya batu soki bino nanu bozwi chance wana te botika babilobela wana lelo tozomona ba 12 oyo deja sarauti kozwa na kati ya clip oyo na yebisa kabino ke fali aza mutu oyo ayokela kape biso bolinga bolinga te fali ayokela kabiso ba oyo tolobaka ba verite ce n'est pas puisque bolobela ke kaka makambo ya bien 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 nde akozala crocher na bino lelo bomoni ba makelelo na chaki po na makambo ya saratola na lobaki na lobaki na ndenge saratola finga ki ko fali pupa combien de fois fali aleka na batela zo lobela azo loba na ba emission ya bato ebele ke soki ofingi famille na ye o franchir ligne rouge donc akolimbisa kayote saratola na yebisa ki yo toza koloba chaque jour ke bozok boza boza ozar ba bino boza ko mema ba ventil na ba makambo ya ba chronique ofinga pena fali mwasi na ye ofingi ye olobi olobaki mwasi naza mwasi ya couloir ofingi fali za la kasoki pe eza na ba video na yo toyoka kango ti lelo eza na ba na YouTube mais tellement que to telemelaki makambo wana bien que toza ba wari te mezalaki n'importe quoi oyo era aposta ki ozalaki ba n'importe quoi sika yo mtolo ba ko boza bandeko omoni ndenge asali aposte ba to ebele atie na clip clip atie pena ba to ebele me ye moko ayebi bien soki atia kayo nde probleme ngaki ezala na kacha ba wari puisque ba wari bango moko baza ko benga yo sarato la babenga kayo ngubu babenga kayo hippopotame eza na ba réseaux sociaux eza penga ite kutu ba emission esali kutu 3 jours te baza ko benga yo ngubu baza ko benga yo hippopotame okofinga ino fere gola mate midi pokwa ofinga Erichu Atanabe ofinga ino sbi batuana bawaro bakolinga kayote bakolinga kayo jamais parce que lekisa deja ligne rouge oyebi kosolola te ozaka kawana pona ko créer ba polémique ya pamba pamba mutu lokola fali ayebi ke yo ozai loko te saratola il faut qu'on ima défaite ke ba polisi yo soit disa ko ganga ganga kiboza bandeko boza soki ndenge nini me omoni ozwi 12 badundi yo pena ba bosani yo na makambo yo alors soto tolobeli makambo ya clip oyo tozomona lelo clip ya bloqué clip e comme eza clip oyo eleki sima ya Google ADS et puis soki ezalaka Google ADS te banzembo yango bato bazoyoka yango lisusu te mikolo ekomi muselu ya Inosbi kaka 17 secondes ya muselu ya Inosbi e za ko efase deja blok soki bloke ya fali pupa fali omoni ndenge oza komi bloke ose bloke pamba na mentalité ose bloke kote ba innovation ose bloke kote ba improvisation ose bloke kote ba créativité c'est ça fali pupa oza deja na position ya faiblesse ba nzembo na yo moko komi kokanga yo parce que oza na innovation lisusu te yo moko se sentir ke okomi bloqué okomi limité oza suna eloko ko présenter ba tout ya sika okomi o se bloqué mentalement o se bloqué physiquement o se bloqué spirituellement o se bloqué na ndenge ya innovation o se bloqué na ndenge ya ba
y a ba inspiration nyoso se bloqué côté ba créativité lelo bozo mona makambu fala za ko aza ko tia na ba YouTube même clip aza ko tia ba nini ya mike wana eloko ye moko wa bini ye pe aza ko misi ya biloko wana oleza azwa tatan ya ko sala mwa mini clip kaka ya ba place yo aza ko linga me aza ko memela biso biloko ya bana mike meme ngai na ko kole biloko wana bien ko lekaye et puis mutu wana nde boza ko benga danger avec message nini toko sepela parce que ça œuvre d'esprit toko sepela na ngweza œuvre d'esprit mais na ndenge ya logique album oyo nini nzembo oyo déjà za ko annoncer éphémère makambu ya futi oyo koya na album ya rumba puisque nzembo ya boye soki ya ngonde boko lobela ke ko pes eko zala soki album ya rumba de tout le temps je ne passe pas ke ko simba puisque ba nzembo ya boye to benga ngo ba courte joie banzembo lokola bloqué eza ba courte joie eza banzembo oyo eumela kate eza neti biloko ba chinois pe koma na kategori mibale eza na biloko ba chinois oyo kendeke na Afrique eza na biloko ba chinois pe oyo yaka na kote ya Canada biloko ya ba chinois oyo yaka na Canada eza la kanaba norme nango sika biloko ya ba chinois oyo falaza komema eza biloko kendeke na Afrique puisque kuna contrôle penza ezala kate nyose ko ya eloko nyoso na Afrique kokota me na poto koto surtout na Canada ona yebi bien na États-Unis eloko nyoso kokota koto eza na contrôle yango boza komona biloko ya fali nyoso oyo aza ko memela biso de 3 dernières années eza ba courte joie eloko ya makasi eloko pe ya hit eza na kati te nzembu nyoso falaza ko bimisa eza ba nzembo moko éphémère ezo umelate maximum eza une semaine deux semaines nzembo esili oboza kolobela deja obino moko bomodomo na bloqué ndenge ekomi kolimwa a partir kaka ya 17 secondes ya nini ya muselu ya Inosbi sika fali oko bloqué Inosbi na ndenge nini na likambo nini na position nini yo kote composition oyebite Inosbi alekio na composition yo kote créativité oyebite Inosbi alekio na créativité yo kote improvisation oyebite Inosbi alekio na improvisation yo kote innovation pe oza zero Inosbi alekio na makambo na nyoso sika yo ko bloqué na nini yango alobi aza dongo ye moko alobi aza muselu moyo bloqué ye ezate puisque alekio na babiloko wana onyoso na oti koloba alekio na innovation alekio na ba créativité alekio na ba pensée mamayele na ba composition alekio na ba makambu nyoso na za koloba alekio na nguku alekio penda fali oza musicien moko boye oza limité fali oza musicien moko boye na ebite Koffi Olomide oto za kobenga prêtre asilisa ki ko forme yote Koffi apesa ki yo chance ya koyemba kobima me asilisa ki formation yote yango okoma na yo limité depo longwa che Koffi et puis lelo omlingi ko meka eloko moko boye contraire soit hors série na barumba au moins que zoko kate puisque ozala ki forme bien te me batu lokola ba faire gola akoti na rumba au moins muta azako travailler bien aye na world avec dynasty elekio kaka album ya liboso amote ezako beta yo seke ozo fofsin saki formation te akadrema of Koffi Olomide salaki esila kite ozalaki pressé tala makambo zako bimisa tala orchestre ba papa mebimbango tu mibange mutu ya jeune azate bino tu boza au-delà ya 40 et puis boza ko espérer boza ko vraiment na vision ko sala likambo ya bien pendant que na ba jeune baza ebele ba gaz fabulous baza wana boza na ba jeune ba bina file baza wana ba fanani oyo nani oyo nani Inosbi na ko tie kutu na makambo yo te baza wana sika yo avec batu ya ba plus de ba 40 ans boko memela batu nini ya sika barumbo boko memeza ka ngai na lingio pesa nga boto fanda boto solola nde ba musique oyo memaka met pendant que ezana batu misusu baza ko lala baza ko kanisa toko memela batu eloko nini ya sika toko memela batu eloko nini ya sika yango bozo mona nzembo lokola muselu 17 secondes ya pamba eza ko tia deja panique na ba plateforme fali ozoko kate panique deja ekoti na position na yo okomi koswani sape batu na yo pourquoi baza komema biloko ya bien te animation epa na yo ekomi futi eza rate na batu oyo baza koyeoka ngai fali eza na animation nini oyo tokolo bake penda animation oyo etikali pe parmi ba animation na Congo
puisque soto tie mutu lokola Poutine seleo scram ba animation ya seleo eza ba hit soki za kabanze munde koma ba hit ko imbiko fali ya bina yango nzembo clip nini kri wana ti lelo baza ko bina ngome ba changer ba titre ba ko ba changer cri même dans ce ko imbiko sali pli de ba 20 ans nzembo soki ba 15 ans ko imbiko za ko bina ma bakanisa ki toko sila babilo ba cri wana sele ba mama sele 3 points za ko lyo 3 points ba cri wana fali na orchestre na yo nanu totika la koyoka ba cri wana ti tozuka ka inos biawa ba cri ya simple bon mais ça comme ma meilleure sele kele boyoki yango yango toujours sika muselu e limwisi fali ya même temps na ebite soko ko résister pena pendant 6 mois autre ezako ya il faut bimisa ba album et atay mi balé po o résister na banen na si le nini si le marché à disque oko il faut ozala na costo pena ba musique ebele puisque yo na eloko moko so bo bimisi 3 4 personnes ba okunda yo eloko naza ko kamwa sika eloko naza ko mitu na pena nga moko awa erichota na bazo bimisa album tozana dynasty volume 2 ezasile e kalamingi teza ko bima wenge muzika kasi fakati baza ko bimisa sika yo rumba nini oyo ko beta oyo ko yako sala pena ko yako sala makambu koleka batu wana na uti koloba puisque côté world auto zako bibino bongo bomemi bo create music soki irbene inosbi azako kangayo akangio catch sika côté rumba na 2021 to monaki erichota akangio catch ti lelo azoko kangayo catch sika yo komemela biso nini puisque erichaza zako yana album ya sika eloko ya sika tozana dynastie amiba dynastie za wana inosbi pe côté no mupanzi sika yo koleka wapi okoleka a part ba polemique ozako créer ozako finga na mutu asala yo mutu lokola kufi olomide asala yo asombela yo apesa yo akabela yo alalisa yo afutela yo ozako finga ye un mutu azwata na ye ya ko transformer yo okoma lelo fali a transformer ozaki nete loko moko boy un petit danseur mutu ya ba choko ba buto kofi azuyo a transforme yo a sali yo a balusi yo me okomi koyemba un danseur de la danse a la chanson okomi koyemba après makambu nyonso asala na vie na yo après makambu nyonso oyo kofi asala na vie na yo asombele o passeport ozo finga ye afutele o babie ya poto ozo finga ye oyebi ba contrat ndenge ba kofiaza ko signer contrat po kende poto oyebi te me oza kofinga ye oza ko denigre na public kofi abimisa mbongo ne na poche abi petit kende kolia grâce ya quartier latin ozwa mwasi na liboso grâce à quartier latin ozwa bana na oya liboso na quartier latin metala ingratitude lelo ozo bosa na makambu wana nyoso ki Kofi il est quelqu'un de ta na kacha vie na yo ata soki osali ndenge nini ba ifasa ka le passé te makambu nyoso za kosala Kofi olomide akotika la toujours na kacha vie na yo parce que asala mingi na vie na yo koleka oyo za kosala ozaki mutu ya musala ya Kofi Olomide mutu ya bitinda ya Kofi Olomide mais avec ça apesi yo chance avant kolonga orchestre apesi yo benediction akabeli yo pe orchestre e ba instrumentiste ba akompanye yo ko akompanye yo kaka te bakoti na studio babimiseli yo nzembo album mais nyonso wana ozobosana ozoyeba yango te mais ozoleka na ba chaîne ozoleka na télévision oza koloba bilobela sa koyeba ke ekoki ko koze quelque chose na batu baza koyoka yo soki oza na communication ya eo eza penza inférieure na ya moyenne parce que batu ebele bayebi ke ozalaka grand communicateur te a part kofinga ozalaka mutu ya communication te oyebi kosolola te pe bao baza koentoure yo
bayebi penza kusala communication te. Alors yango osalaka osalaka toujours bambeba ebele na ba emission yango naza kosenga nayo avant koya na ba emission soki oyebi ke ekokwese ba oyebi oza sirte na ba maloba zwaka tan nayo ya ko répondre soki omoni ke question za mwa makasi zape question soit lobaka muke kolobaka mingi te ko s'expliquer a force ya ko s'expliquer yango zo ke ne kosalaka ba erreur ya makati ya maloba oza fali pupa. Ozo sala pe fierté na musique ya Congo. Wana mtu akoboya te. Ozo sala penda fierté na musique ya Congo. Mais ceux qui ozo sala fierté na musique ya Congo, cela ne veut pas dire qu'on est numéro 1. Mais oza quand même parmi batu baza ozo sala musique ya Congo et kende liboso. Ozo kende batourner na libanda, ozo sala bien. Mais cela est comme un matiso makit mapekate puisque ba taboulé ba beta plus de 7 fois na Olympia na toyokaka. Ba beti maskini ba beta ango trop. Apollo oyo tout la katolo koza le sel mais lukuta oza le sel te le premier zay baloko akanza ba nani bambilie ba mama ba beti masikini banani oyo kanda bongo man ba beta kuna deja ba tebele ba beta kuna e nyoza mutu ya liboso te mais tellement que o mema makambu na loingi ya lukuta o mema makambu na okaka na ba divagation eza na batu oyo bazana tant ya kosala recherche eza babiso to sala ka recherche ozana ta ya kokeli ya kota na ba internet osali recherche ali kambo muto oti koloba mais tellement que batu nayo o baza ko entourer yo ba wario nayo o surtout bazala ka na intelligence muke bazwa ka tant ya ko digérer makambute bazwa ka tant ya ko sala introspection rétrospection na makambute bango kaka eloko nyoso koloba eza la bien eza la mabe eza lukuta nyoso pona bango c'est bien. Il y a des fois multifois ala na temps ya ko tourner langue ata cette fois avant ko lobalikambo puisque na minute oyo o manke fali o manke ko fiolo mi de respect na minute oyo o lingo lingate batu histoire na monde baby ki se ko fiolo mi de muto sala yo ozala ko fali pupa na batala lante ce ko zala ki nani muto ayebaki yo. Batu balo bako zaki pe na soye kibinda koui. Nani mutu aye baki yo? Mutu te. Ifalaki okota na karche la te poto ye bayo, poto chia yoka. Ifalaki kofi a travaye makasi, a bimisa yo, a force pe na batu ke yo za oza fali. Pe to s'adapte na ritmi ya kofi olo mide ke yo za fali. To yebi outi kuna, outi e pa ya kofi olo mide, kofi mutu asali yo, a travaye yo a komisyo musicien. Il ne faut pas ko ignore ba verite wana. Soki bakisi bozwaka ezo sala kabine ezo komisa kabino ba ignora en tout cas ezo sala ba bien te soit soki ezana biloko o boza komela va kosala ba interview boye kola kozala naturel parce que kozala naturel e kosala yo bien okozala a l'aise koloba makambu oyo oza ko réfléchir mais soki oza naturel te ozo mela ba biloko makasi ozolo ba makambu suba effet yango eza komema ba contre parole le lolo baki boye lobi lobi makamusus ozobi ma bipolaire ozobi ma vraiment bipolaire fali pupa ngamtu na bino Gilmas na lobaka makambu na tina ma emission oyo eza emission po oyo ya bino bo sepeli nango na ebi bo like yango bo partager bo commenter o akolinga ko nini ko s'abonner a s'abonner mais le lolo toza na inos bi na niveau ya state déjà emission eza koya bino ba griffe boza la toujours wana na attaque puisque na minute oyo c'est vous ou rien. À la prochaine. Bye.